Simon qui m'a dit ça. Donc comme il y a un campus, il y a un débat contradictoire, il y a des étudiants. Même si les étudiants, donc ça m'a dit il faut que sur la pour déjà esprit et côté. Même si les étudiants, Gilon avant à Kende, à Tika logo, moko ya université. Na logo wana, au monde a bakabola katikati. Tant que bakabola katikati, côté au monde a bâti des couleurs. Après bâti livre moko na se, bâti flash. Flash wana et mati likolo na 3 étoiles. Bâti no ye. Et ça bongo to bongo te. Ba yebisi bango jilo lobi lenge boza awa. Na se wana bakomi scienta splendid consciente. Ça veut dire science au bino bozo ko mibenga malelo batu ya science sans conscience. Bouté ko sale mana yango te. Or que conscience isa nzambe. Simo kimba? Science sans conscience. Par contre, science splendide. Ça veut dire développement. La conscience. La conscience. J'ai lu un livre de science. Mais flash oyo, ne splendide. Ça veut dire donc développement. La conscience, il faut que on 3 personnes. Oh, oyo. 3. Il faut que on 3 chiffres. Oh, égal combien? 1. So bo comique dans camp, côté flash. Ah, on a campus, c'est là que vous savez, plus de 50 promotions depuis l'université Banda. Tu as un bouton différent. Bajeno ye. Bato mayele. Isa kimbangu. To isa bango. Bon, tata sima kimbanga lobi po e simba. Il faut batu ba kenenka. Bon, tango bino bomoni bozo bunda simbite. Boko sala nini boko meka. To kenena nunka. Donc papa simo kimbangu, tango bazo koma keno envoyer. Tango asamba, il faut ba koma makambo asamba. Na panneau. Mais bango ba koma boye na panneau. Pendant la biso liboso bakomaka église de Jésus-Christ sur la terre par le prophète Simon Kimba. Bake simbika kate baye bakomi personne envoyé spécial Simon Kimba. Mais papa alobi na nukaka bakomi place yango te. Donc c'est que question yo posée vraie appellation au salani. Mais ngai une appellation ngai tant que chercheur indépendant na sala ki église de Jésus par son père Simon Kimankia. Kimbangi Simoye. Beto bien beto. Parce que molimo mosantu nde akitelaki maman Marie. Maman Marie a juizé. Ba tango bazo baptiser balobi mwana oyo. Mwana oyo aza mwana nanga ya molimo mosantu. Tango Jésus aye asali na komba molimo mosantu. Batu baye bakite mais papa Simon Kimbangu a se présenter ye moko alobi boye bisabatu Simon Kimbangu molimo mosantu. Alobi boye bisabatu Simon Kimbangu molimo mosantu. Papa Simon Kimbangu tanga kufi baye basali autopsie bamona michopo ezala te na kati ya libumu. Bamona pe cerveau ezala te. Depuis papa Simon Kimbangu akufa na lelo oyo apola te. Na lelo oyo corps ya papa Simon Kimbangu avec 37 degrés de température. 37 wana na référence, il y a 37 000 familles. Bah relégué, il y a 37 000 places, il y a Kamba, il y a 37 températures, il y a encore à papa Simon Kimbangu. Donc 37 wana tout on a 3 na combien là c'est na 7. Ça veut dire Nzambe Dieu les 7 esprits. Ça veut dire 3 égale combien 1 voilà c'est chiffre 7. Kimbangi Moye. 3 voilà c'est chiffre 7. Pourquoi 7? 7 voilà et où na naissance il y a papa Dialungana il y a le 25 mai 1916. Parce que 25 c'est chiffre 7. 2 na 5 égale combien c'est 7. 16 1 na 6 égale combien c'est 7. 7 voilà 7 plus 7 plus égale combien 14. Il y a 1914 la naissance à papa qui sont loqués. Kimbangi Moye. 14 wana na diématique et puis si biso chiffre 5. 5 wana tu vois comment on a les 4 êtres vivants na Nzambe na katikati. Alors bien ça qui entouré parmi les 4 êtres vivants.
tant corps papa Simon qui va prier papa Diangenda papa Kisolokele papa Mfumambanzi salika combien de mausolées dans Kambaka à l'après Kimba Masalene à Télémi entouré par les 4 êtres vivants voilà force Yankam eux le seul mausolée où ils ont la force mais tant que basava baye bakoti na Kamba bafunguli mausolée batali température talaka mutakufa mais bazui batie batitosko batala température bakutie na 37 mais mutaku akufa siko yo yebisanga na poser pas question moko mais muta répondre kaka na sa mutema soki nzambe alobi mutu no sakuta na mabela kozonga na mabe bon siko so mutakufi corps na ezo koka kozonga mabele te mutu wana aza nani parce que corps oyo elingi contredire maloba ya nzambe or que eloko oyo eko contredire nzambe fo ezala ye moko nzambe bon si Jésus Christ alembani komema montre oyo mutu akomema ngo par rapport à Jésus Christ aza nani hein mutu akomema ngo fo alekele na maka mais Jésus Christ alobi ekoyinda soki yindi bino nyonso tu mwana be na kotikala nga moko mais tata osala nini mais tango bakangi Jésus Christ ba Pierre bango nyonso bakima nani alandaki Jésus Christ c'est Simon ici mais tango bapesi Christ croix amema ngo 3 fois asalaki nini nakwe nani amemaka ngo mais mutu oyo aedaki croix ekoma kombo na ye efa pourquoi il était noir kombo na ebungi c'est pourquoi na ebisaki prof Dieu est noir tango tokutani na musulman wana na mwanda na ebisi ye même vous les musulmans bosambela mutu mwindu bino nde boyebaka te bosambelaka nzambe pourquoi tango Mahomet akomi na Mecque amoni pierre noire afukami na pierre wana lilobelobi keba nga nzambe nazali Mahomet afukami batongi Mecque batongi mausolée ba encadrer pierre noire mais le pierre noire wana na français pierre wana babengi yango pierre ba hébreu babengi yango Simeon ba grec babengi yango Simon ba araméen babengi yango Cephas kaka kombo moko et changer na ba terme ya balanga na kikongo tadi tango bazo baptiser kimbangu babengi ye kombo ya Simon ça veut dire le pierre noir mais siko pierre wana bino oyo bino bosambelaka donc on a bakira kitokolo babino bo sambelaka nani o te to sambelaka Simon mais Simon na kimbangi Simon ye mais tango tata kimbanga bimi na kombo ya Simon mutu mwi ça veut dire pierre noir bon parce que oyo bino bosambelaka kuna ezalaka pierre couleur ça veut dire kimba mais sans les savoir kimbangi Simon ye Mahomet après na yako ye na bise non avec beaucoup de respect ya prophète lisunanga oyo izana ba couleur combien mwindu na pe nini mona siko pembe mo daga soki mutu liso noir komi pembe ça veut dire asali nini akomi avec akomona lisusu te kimbangi Simon ye ça veut dire mundele aza avec mutu mwindu nde mutu amo or que na batu na nzambe nani amona ça veut donc Dieu est noir nazana syllabus moko eza ka moko ya Neil Armstrong donc Neil Armstrong Apollo 11 oyo amonaka papa Diangenda tango akiti alobi kimbangu maître de la ligne alobi Dieu est noir nazana ngo awa ezaka syllabus moko so batu bakolinga ko photocopie yango baye bafuta droit d'auteur pour livre ça cher pour futi droit d'auteur usali photocopie otangi l'histoire ya Neil Armstrong nenga mona papa Diangenda na likolo attention mutu oyo oyebi yete ko négliger ye te luka oyeba source na ye ngai na otanga pa noko na ngai nkomsunza lesali ngai noko banda osala nga mwa banko master ebisinga tokebeta kiker na exam tokebeta kiker na exam tokeboye siko tokebeta kiker na bana mai mo poto wela mbongo soka tozwi akatelanga mwa parti pona kendolia nzala vraiment na oka vertige siko
donc bacheka bulu boy na bete boy bi ekoti masara ko mone sakulu o te ekoti te bitu mbe bandi na sakulu donc to bundi pam na lokota libanga na visef sakulu avimbi bakebenga ba mama na bango na batata na bango ba ya ebele donc ba ya bo grand frère na sakulu abumba nga coup de tête natala boy mama na sakulu mama kulutu na biso nana zo bunda na binga otika kasi oyo mwana ya luba kwa te mama leki luba kwe badringa bakena ngati wapi tie pana ba bakiti fufu nale na sokoli bai kimbagisi oye fona bitumba toyeko ye mais comme biso na bino nano to bundi te moye bino boye bakimbanga sa nzambe yango ya lobi kote tokende mbangana eko yinda bino bokoye basimo kimbangu na est-ce que yo lingi kaka toyebana na bitumba bajeno ye ebeto bia beto yango wana omoni Renard Bonke na livre na ye oyo Renard Bonke oyo évangéliste international oyo tanga salaki livre ne oyo ayaki ale omoni bache image ya banoir Renard Bonke alobi maintenant que vous êtes sauvés bino banoir siko nde boza sauvé nana sauvé bino kimbangisi moye alobi Bonke alobi awa siko nde bino banoir boza sauvé nana sauvé batu mwindu mingi bakendaka poto so bakangiye akosa akaza kimbangisi epe na peso ka preuve moko tangu sango alobi mariage mwana biso ekende na église kimbangisi te pokuna basambela moto tokena pasteur na bisango bakimbangisi to moni o baza bato respect po batangela bango exode 20 chaque jour on prouver nga na bcT to kotafuma na bible to kanga ngona po ekubendele biso mulai to discuter ka biloko misatu sango omoni aveni oyo kobanda suka ti suka kuna tokozala combien de maisons sanga lobi tokozala na plus de 1000 maisons awa na aveni oyo biso tozana bakimbangisi te soka to compter baza 10 mais omoni ba garçon tout oyo ba saint na aveni oyo baza ba chrétien église catholique donc ndo contrôler siko tota la prédication ya malamu eza na yo to na biso 1 2 bureau ya la police ya yango donc ndo tala ba plainte oyo epesami na ane oyo soka to moni plainte ya mondimi moka kimbango mariage ça le pas inabi et biso pe tozo déserter le nom église donc ende ka bureau la police yango tota la plainte ya chrétien église kimba mais la plainte tout le monde a kuna la majorité ezala ba chrétien église catholique 3 soka to bimi na wenza to mona batama bombe belé mais na biso luka mutu aliboma ya kimbangisi to mona ete kimbangisi moye est-ce que na kikuiti ko na batama bomba 5 ya bakimbangisi ebeto bia beto toyokana papa alobi awa kungu pemba oui l'histoire ya kungu pemba nga avanda na kikwiti te mais na kikwiti toyaka koya kungu pemba c'est Congo pemba non c'est l'appellation c'est changement moni Jean-Louis na bangala etikalaka Jean-Louis te komaka za Louis kimbangisi moye ekomi za Louis mais so bokena ba mindele ba ko discuter te papa c'est Jean-Louis non c'est za Louis échanger kombo na appellation mais batu oyo so bazolo baba uta na kola c'est le mot chou ezala bakazamba ngwanga bakazamba ngwanga bawamba ngombi balukeni bato tout bazaki ba ressortir parce que jusqu'à présent na mbanza Congo il n'y a que des basuku bangudia kama origine ya pouvoir bazobenga bango batu ya Miniko Congo mais Miniko aujourd'hui azala pe na pêche les papa d'angenda tanga tindaka papa tsakala ba mfumu Zakaria bakende kotala Miniko na pêche alobi bobenga ye aya nazo msele pouvoir na ye bakosi ye ote komekate soko meki okomona kaka akenda te ezala lelo so moni royaume wana ya katanga
ils ont bitumba na bakasaye pour la usurpation ya royaume Luba parce que eye kobotama na fin ya 17e na fin ya 16e siècle parce que Ruiji azalaki ndeko ya Nakabambala pour Nakabambala c'est lui le meilleur ancêtre ya peuple Tcho kimangisi moye Nakabambala nda boteki bana misato tumba tembo na samba siko samba botaka mwana ndemo ko mona mbumba mbumba nda azalaka na mbwa na bord ya fleuve Kasai mbwa ya mbumba ekangi antilope koko na ebise to kabola aboyi bakabwani ale bachoko bakabwani pona conflit ya mboloko kimangisi moye ba kebo ba oyo ba batikali boy mais mère ancêtre pourquoi akimaka tangu comme Ruiji abandaki kobota te babite comme yozo bota te abisi mobali na ye kibinda po kibinda zaki muluba bala mwasi mususu soka boti mwana po mwana wana tikala héritier ba on habite le temps ba kokota le premier mois ta yanfu tanga ju pouvoir royaume mulube salini e botami tanga botami il faut mukolo mwana mobali akobotama na royaume mulunda na bachoko po pouvoir salani ezonga siko pona kozonga nde désordre salini ekoti tango désordre ekoti empire salini ekabwani donc pouvoir oyo bakasaye bakendaki nango d'origine lunda isa pouvoir ya balunda yango bamindele batikaki pouvoir balobi ya par ba Congo bandundu katanga mais papa Simon Kimbangu soka kendaki kuna tina ezalaki biso tozolanda mutu te tozolanda nzambe soko tangi na livre ya Joseph Smith aza prophète ya église ya Mormon ya église ya les saints des derniers jours prophète c'est Joseph Smith na na livre awa na page 167 166 Joseph Smith alobi nzambe aza mutu Joseph Smith alobi nzambe aza mutu aza na mikwa na mai na makina mais mukolo mboko kende komona e place avandaka bokomona e na forme ya mutu quelque part nzambe azoloba l'homme est devenu l'un de nous pourquoi à comprendre mabe na mala donc nzambe aza mutu Jésus-Christ tanga ye mutu alobi c'est lui qui m'a vu a vu aussi le père azalaki mutu botangu ye moko tata oya alobi soki na keite tata osala nini botangu tata oya na forme nini comme batu bayebaki mwana te moi pe bayeba tata ezalaki te c'est pourquoi Benjamin Crane alobi l'humanité a changé la direction papa de ngenda alobi je tourne la page d'histoire Karl Marx alobi l'humanité a perdu vision de Dieu yango na pesi mutu po ayeba Simon Kimbangu nzambe otika mwasi na zemi ok osala 10 ans oye kozonga mwana wana koyeba ke yo tata na ye mais avant mwana wana yeba to yo oyeba nini kozala explication koza ça veut dire yo remplacer éthiopien tika ba expliquer yo qui est Simon Kimbangu kimangisi moye toyokani ya bon namoni pona kosilisa lisolo ya suka yango lisolo oyo ya suka nazobetela bino yango nazala ba livre moko eza awa batu bakolinga baconsulter ba livre bayepa nanga nazala na conférence oyo internationale nazala ba livre eza awa nazala origine ya livre ya Nelson Mandela de naissance jusqu'à la mort livre eza so batu baza na besoin bakutanga kuna na bureau l'histoire ya Kungu Pemba na consulter yango te na consulter yango te mais batu no surtout ba viva awa sont des peuples soukou papa Diangenda papa Simon Kimbangu ayebisi Lumumba soke na Kisasa okukutana na muyaka moko bokosala na ye nani oyo basalaki na Lumumba c'était Antoine Kizenga mais papa abengaki muyaka bengaki muyaka kimbangisi moye mais sokotali na livre ya Père Laval bazo mentionner batu wana ne surtout ce sont des peuples yaka soko tu par exemple la revue oyo na oyo awa okomona awa bakomi les basuku à la nganga avant la conquête Lusa quelque part awa
okomona kuna bazobeta l'histoire ya Diego Kao na Nzinga Nkufu mais bamindele bazo mentionner que Nzinga Nkufu était le peuple musuku kimbangisi moye mais comme pour le mot musuku eye na lisumu mutu oyo asali mabe akomi musuku musumuki ake kobatama na chambre babengi yango suku kimbangisi moye kota kene kobatama nzambe aye atuni ye ada oza wapi ote naza koto na suku na na commission na suka nzambe ayebise kobanda lelo komi musuku yango wana kimbangisi moye ebeto biebeto yango wana ayaki koluka musuku tellement musuku akimi akomi awa alembi asali na avandi ntango ye avandi alobi te comme bareconnaître nalanda bango mpo nalanda bango il faut bayamba il faut avanda na kiti mais amoni bosali kiti te ye moko azwi kiti asali nini aye kotika kiti ça veut dire mutu ya suka mutu ya suka akoma mutu ya liboso lelo oyo so mutu po alobaza musuku oyebi ke esalaka kamwa bien te soki mutu akomi salite asalaka nini asukolaka ça veut dire akomi musuku kimbangisi moye na nkamba totuni babimisi indien babimisi anglais babimisi portugais apesi mbote naye na portugais te anglais apesi ya ye ngala apesi ya ye muyaka apesi ya ye bato ono surtout baza bikolo différent mais so bakosola na monoko ni ote bakosola inti eza bongo te mais inti na monoko ni tosisi bona komba tata mwana molimo santo amen obeti maboko akata wana ubien tozongisa mokie bongo te tozwi mituna awa biso todeviaka te mutu atuni yo papa 1 plus 1 égale combien yo mpe lisusu tikala noko ozofina mwana papa 387 divisé par 908 epesi combien mwana ozolobelaka okambase yo ozofina ye yo tikala noko bato bazali ozokisaka soni c'est pas ça mwana atuni yo motuna okopesa ye réponse bongo te bato bapozaki baquestion papa bazali awa olotaki soki 4 questions mais orépondre soki bato mibale kaka bato baquestion mibale orépondre yango te toboyi bato bakende na tembe babengi bango bapindi ntango bapindi baye kovanda awa na désordre ndenge ezalaki bandaki kolanda bango babandi kokabwana ntango babandi kokabwana na place wana nde baye kose partager parce que na muyaka na mupende na mongongo na nani bango nyonso tu baza mutu moko oyo baresortir ya mbanzako kimbangisi moye ntango bakoko na biso bakomaki awa babengaki bango bapendi bazwaki ntango bakomi na kwenge bauti na likolo bazokima bitumba parce que bazalaki na pouvoir na bango eza lokola l'histoire ya Martin Luther ntango asali révolution ntango babandi komenase akesamba na womis ntango bazomenase Martin Luther baye kosala 12 mouvements bakabwani ntango bakabwani na yango alors ntango soki oyo ekufi wana kuna esali nini etikali soki oyo ekufi mais ata babomi en tout cas bakoboma mpe nyonso tu te mwa ndambo ekosala nini ndambo ekotikala c'est pourquoi bakabolaki na ntango bakabolaki eza na mopende d'origine suku parce que bango nyonso bazalaki dirige na mosuku wana c'est roi Miniko Congo babengi bango bacongolais bato ya Miniko Congo mais ntango désordre ekoti bakaboli na mbanza Congo mais noko na bango azalaki kaka motu moko Miniko bapende
bayanzi, babonda, batetela, baluba, bangala, ainsi de suite. Pe bakima kikaka awa te. Mais ba oyo bayaka awa, bangonde batu bazalaka na motako ya pouvoir. Donc ba awa babandoka. Mais ndenge bazala wana, bango nyonso tout babandaki ko se référer na mokonzi na bango miniko ko. Mais déjà langue ekawani. Babandi ko ba mutu na mutano ba munoko na ye. C'est pas pour rien. Tango papa ayaki awa. Tango ba na corps ya papa, tango ba nommé Kiyama Bernard pour le premier représentant régional. Na 62, c'est Bernard Kiyama. Tango vide koti Fumu Zakaria ye. Tango Fumu Zakaria ye papa lui oui. Tango des autres no sala boke de kotala kikwiti. Donc source. Ngala koza la Rwandais, mais na zana koko na ngaza muya. Kimangisi moye. Est-ce que ça la Rwanda oza na koko ne ya muya kati? Hein? Bazota la origine? Origine. Révérend pasteur Mongola Maliko Joseph. Question nangai ezaboy. Parce que nalandi makambo ebele. Motu oyo asalemaka na maboko na tata Nzambe nkolo Yesu pe tata Molimo Mosantu. Na yoki na explication a balobi motango azali moto moindo. Totali ba parametre oyo pesi biso pe ezali kotali sa vrai. Elilingi moto soka bimi na moi bakomona ye moindo. Lisu na motu na katikati po amona malamu ezali esika oyo moindo ezali. Elingi koloba moto moindo azali nécessaire mingi. Koko na biso Adam na Ève. Oui, asalaka lisumu. Ezali kotalisa ete moto moindo. Bon, moto moindo wana lokola ye asala lisumu. Sika wa koko na biso akundamaka wapi, akufa wapi pe azali wapi. Eloko ngana lingina tuna toyeba na biso nyonso lisanga. Eloko ngana tuni yango. Papa alobi boye. Adam na Ève tant basali lisumu balandi fleuve. À partir de l'utendele balandi fleuve ti na motuna ya. Tant bakomi na Kasai oriental, tant balongo na Kasai occidental. Le Kayen ake koboma Abel. Tant abomi Abel Kayen aye kozonga na Kasai oriental. Wana maloba ya papa. Papa Simon Kimbangu alandi nzela ya mai. Alandi nzela oyo Adam asalaka ni akendelaka. Tango baye kosala parcours ya papa Simon Kimbangu, Adam, papa Simon Kimbangu alanda nzela oyo Adam akenda. Tango Adam akomi na kwa moto, amati na bandundu vi. Avanda wana, akiti kwa moto, amati fleuve, aketi kote papa Simon Kimbangu akendeki kovanda kosala prison. Ndenge lelo pe tozo tuna, soki totuni Adam akufaki wapi? Adam avandela na Kasai. Wana maloba ya papa. Avandela na Kasai parce que Kayen bake ko découvrir première savant oyo asalaka arme de fer. Izalaki Kayen. L'Orient. Bamindele baye kotala balobi non, moye ba publier yango boye ekozala te. Tozo sala ba recherche, étant que chercher. Ce qui n'a dû élément nde na garder yango na bimisi yango. Mais ce qui n'a pas nango na doute na ko bimisa yango te étant que chercher. Mais comme Adam azala kuna papa amata, papa Simon Kimbangu amata ti na lubumbashi. Tango kolezo asekwi balobi abimaka na basaint nyonso bazalaka na Israël. Tango papa Simon Kimbangu banongoli corps na ekuna effectivement na Adam asalaka ni abima na ye azonga na ye na ka yango alandaka Adam.
tanga landi ada a récupérer tango asekui adui bato nyonso bazalaka wana asale nini ba oyo bazalaka na bomoi batie bango na masuwa na 67 bazongi babengi bango bana nkole bazongi me ba oyo bakufaka bango te azonga na bango nyonso po ye moto amemaba azonga na bango nyonso akenda kolanda ada na parcours na ye oyo ada asalaka nde lelo oyokaka ntango bake na nkamba batetela rayon wana lelo oyo nde vandi batetela auparavant ezalaki batetela te batetela bakuti mabele wana oyo kaye asalaka nini avandaka batetela baye kokuta yango bango bake kosala nini bake kovanda wana na nsima me ada ntango akufi mpo na nga kote oyo ye abotelaka bana na ye kote oyo kaye abomaka abel wana na baloba papa ya ngenda orienta bakobota mwana ya munde mwana wana akotikala su mundele te akotikala lisusu mutu mwendu achange forme babengi ye meti mais ntango babandi kobalana okomona babandi okende malembe male ça veut dire mwana wana na couleur ya mundele soki tata na ye aza mutu mwindu azwi déjà mélanine azwi déjà mélanine parce que ndenge tovandi awa toza mpe couleur moko te kimbangisi moye namoni mere nanga kuna aza pembe mais aza mundele aza mundele te alors mundele eza manquement ya mélanine mundele eza manquement ya mélanine alors mutu mwindu basali ye na mabele papa dangenda ntango azwi azokende na Israël azwi mabele atie na poche batambola partout bamonaka mabele siko atuni po mabele kaka yango oyo parce que soko tangi na Daniel chapitre na Daniel 10 je crois tobandi na 4 obando tanga Daniel alobi na 24 miso tango na monaka nzambe misu ne ezalaki lokola moi mais na loketo ne alataka ceinture en or mais maboko na ye na makolo na ye ezalaka bronzé mais soko tangi yango na bible ya kikongo ya munkutuba okomona kuna bazoloba makulu nandi na maboko nandi yo bandaka ndombe donc yango moni papa azongisaki bato bazonga na origine ndenge cardinal Malula akomaki livre moko akomi l'âme africaine noire alobi fo ba noir bazongela origine na bango po ba comprendre nzambe fo bazongela origine na bango basambela banzambe ya bakoko na bango titre nango eza l'âme africaine noire moto akoma yango cardinal Malula ça veut dire quoi ezala mundele na pesa kaka exemple la lisu na papa étudiant mundele komona lisu neza pembe na chocolat eza bronze kimangisi moye bonga na sa couleur ni bronze ça veut dire ngana mundele na zo permettre muninga mona na permettre muninga mona ngamuna na zo permettre muninga mona eza bongo te mais ngai ndenge na vandi boye na nzoto nanga na lisu nanga yango eza couleur mundele auti awo yango na tobaki na liboso na bite so papier tidi azalaki soko zwi papier ekatani ntango ozobamba yango okomona bacoin place yango esalaki nini place yango eutaki soko ozwi carte géographique ya globe okomona keno partie ya Asie oyo eutaki awa oyo eutaki awa okobamba yango donc c'est l'Afrique nde babengaki yango berceau de l'humanité awa moto ya liboso asalaki nini abandaki awa tuna olobi na Bible batangi kombo ya nkolo Yesu 115 fois mais fils de l'homme nalandaki te. En plus de cela olobi susu batangi kombo ya royaume. Question nanga mibale yango nalingi natuna olobi Moïse abalaki mwana nganga nzambe. Nganga nzambe nini nalandaki bien te. Merci. Répondre comme abalaki Sephora epai ya Jethro. Komakambala moko abalaki Sephora na libota ya Jethro nde omoni awa na Nombre chapitre 12 balobi awa pardon papa okotanga misu na ezobela oyo nyonso bakozala na masumu bakokomprendre makambo oyo ata mokolo moko te bo ntango yo ozokoexplike mutu likambo
il faut d'abord dimension na ye ko kasete ke mono sozo ko expliquer comment on dima a on dimate alors na pese exemple moko tozo discuter avant na pese réponse tozo discuter na frère moko o te simo ke mako za nzambe te derrière to ko tanga na bible na tuni ah yo tanga na bible ah mais yo na mono na mwasi o za o te chéri na tuni ah yo chéri na yo ya solo ah mais yo est-ce que chéri oyo bino bo to tanga bible bo sali mo o te déjà to sali 3 ans est-ce que na 3 ans o bino na ye bo yebani te loba vuma solo yo simbi bible uti kuna uti na zamba uti samba ben siko mais na musala oyo sala to tanga na pierre par bible tu na ekobo nzamba wa ko sambira akoya ko sambisa bato pite na eko donc bato oyo ba ko comprendre nzambe te ata ko bandi discussion bo ko kende mulai selon Daniel balobi bato wala ba comprendre te mais na se na 12 alobi ba oyo ba ko zala na mayele connaissance ko sala ne eko bakama na banani na ba oyo bazo sala solo na bible bi ko sala ekobo te ko yiba te ko boma te bato oyo ba ko sala solo ba monde ba ko comprendre nzambe Kimbangismo ye. Yo kalika bakiti. Papa mfumamba na nzoka bakiti wana ewutaki na nkamba biso to bakite. Bakiti nde biso to yaki na mo liboso. To yaki na bakiti liboso abimisi bakiti misato apesa ki na $250. Bon me bakiti oyo. Bakiti ya kitoko ebimi na chambre mususu kuna na résidence bati yango wana. To fukami. Atelemi, abondeli, azui mai abwaki na bakiti aloyi bakiti oyo. To zongisi bokonzi na kikwiti ngai papa kuna prof mbana to fandi bakiti na biso ya mukuna bana ya kikwiti bana ya bandu to zongisi eloko na bino kimbangismo ye maloba biso to yoka ki mukula onde to zongi bakiti oyo nango awa kimbangismo ye tango biso to fête 87 na centenaire ya papa Simon Kimba biso ba jeune na bandu ya Kinshasa to salaki association des jeunes de Bandundu babenga ki on songa lisolo bobane oyo bango sango tant to koma ki à l'époque to monaki papa kumamba ngitaki pasteur awa papa kabia ope avandaka ba yambi biso to koti réunion to kota réunion na ndaka nzambo yo salakia réunion ya mu nene banga na nzambe nyos to pesi plein of mambat tant to pesi bambuta omoni ke wili kamboza sérieux to sala nini il faut to lukambo mbongo yango yo sikoyo pesa jour o biso to kokende na kikwiti batali bambuta babongisi voyage papa esili papa kakulu papa bambuta bayeba musu batikalaki tango toye baprete bato bakokende kikwiti biso oyeba eteke papa kotinda mwana ne toyeba eke tokokende na fuma mbanza mais soko tala ete ya fuma mbanza tozomona soko ndenge nini toke papa tuni wapi papa pekepeke ah papa aye te ya kokende te parce que occupation ezali ah papa lobi te ifo namona ye aluki papa peke aye papa fumamba na lobi na ye yoza mbuta ya bando na liboso fo okende na kikwiti peke lobi papa na zala ba promesse so makamni ba yomana papa fumamba alobi na ye na bambuto ba yeki pembeni alobi soki yo keite na likoloza na place te na sepoza na place te ah alobi fo la kende allez ndenge tata ona salaki ba bambuta OK papa na okende to yebi te likamni nzamba bongse na kati biso to ke to ziba ticket siko toye bon tokata kaka po RCK po tosilisa ngala tuna question siko na mokili lelo toke nana kokata likambo ya mboko kimbangismo ye nana lokamba akokata likambo mboko po tositola na iswa mulaiti nani ko aye na kamba te na kotinda bato bakende kozoya na makasi akende wapi kimbangismo ye